Alleluia, alleluia, bana na Nzambe, ntango yango ebelemi tokoka kopartage banzembo ya 139 mpo toyeba monene na Nzambe, toyebaka eloko moko tosalaka na saa moi oyo ebombami na miso ya Nzambe ezali te, mpo ye moko akela mokili na ye ayebi yango. Topamboli monene na ye, tika liloba na ye toyamba yango na kimia mpe na ya boboto mpe na esengo nyonso. Na komba Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Kimia na Nkolo ekuta moko na moko esika azwami na ntango oyo. Merci. Totangi banzembo 139. Balobi na biso Nzambe ayebaka bato na ye. Tala Nzambe ayebi biso. Ata mikakatano ndenge nini, Nzambe abosanaka bana na ye te. Baloba na bango, basala na bango, yeba ke Nzambe ayebi yo. Ayebi biso na kombo. Tala kutu suki ya mutu ndenge etondana. Est ce que yo oyebi nombre ya suki ya mutu na yo? Oyebi te. Kasi Nzambe ayebi nombre ya suki ya mutu na yo. Balingami na Nkolo, totanga nanu liloba na Nzambe. Tobandi. Ezali nzembo ya David, bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. Yawe, ozali kotala motema na nga, oyebi mobimba na nga. Na moyi pe na butu omonaka nga, makambo oyo nakanaka oyebi yango banda kala. Balobi na biso, Yawe, ozotala motema na nga, Nkolo oyebi motema na nga, Nkolo oyebi makanisi na nga, eloko moko ebungami ezali te. Nyonso naza kosenga yo Nkolo, ozali koyoka, ozali komona, ezala na butu omonaka nga, makambo nakanaka Nkolo oyebi yango banda kala. Eza ya lelo te, Nzambe ayebi, po moto atinda biso na mokili oyo ezali Nzambe, balingami na Nkolo. Nzambe moto atindi biso na mokili. Eloko tozali kobosana, balobi na 3, makambo nyonso oyo nasalaka omonaka yango, bizaleli na ngai nyonso oyebi yango malamu. Oh, aleluya! Makambo nyonso Nzambe tosalaka, Nzambe ayebi yango. Bizaleli na biso moko na moko na biso, na yo okendeke koyiba, na yo moto otongaka bato, koloba na moninga na yo na nsima mokongo, nyonso yo okanaka ya mabe, Nzambe ayeba yango banda kala. Balingami, bozomona mokili ndenge ezotambola, mais tozolinga kocomprendre te. Tozomona kaka ngai, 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 ngai. Soki osangisa ekomi ngai, ngai te. Ah, balingami na Nkolo, Nzambe aza malamu, alingi biso, aza koteya biso na nzela basali na ye. 4 balobi ata nano nabandi koloba te, yo osi oyebaki makanisi na nga. Tala olali eh, neti oyo ya lobi, Nzambe esi ayebi makanisi ya lobi. Makanisi ya lobi Nzambe ayebi yango. Eloko ebungi ye eza nango te. Balingami, totambola na kobanga Nzambe. Totika bizaleli nyonso ya mabe. Mokili oyo eza ya biso te. Mokili oyo ezali ya Nzambe. Nzambe nde moto ayebi ndenge azomemela mokili na ye. Eya te mpo atelemisi yo, mpo ozotambola, mpo ozolia, mpo ozomela, olobi oo ngai kaka, ngai kaka. Omitali na kitalatala, olobi ngai kaka, ngai kaka. Molingami, oza komikosa. Na 5 balobi, Ozingi nga bipai na bipai, otie liboko na yo likolo ya moto na nga, ndenge. Oyebi nga eleki ndelo. Aleluya. Ndenge Nzambe ayebi yo eleki ndelo. Na mayele na nga nakoki koyeba yango te. Ngai moko nakoki koyeba mayele na nga te, kasi Nzambe ayebi nga. Eleki ndelo, mpo ye moto akela biso, ye nde alingaki tobotama tozala na mokili, ye moto akanaka nyonso ya bomoi na biso. Balingami na Nkolo, tala liloba Nzambe ndenge eza kitoko, eza elengi ya kozongisa biso na nzela. Na seti elobi, Epai wapi nakoki kokende mpo nazala mosika na yo? Epai wapi namituni, epai nini ngai nakoki kokende mpo nazala mosika ya Nzambe? Esika eza te. Epai nyonso okei, Nzambe azomona, Nzambe aza wana. Yango bana na Nzambe bozalaka na esengo. Ata pasi, ata minyoko, yeba ke Nzambe aza wana, azomona yo. Yango biso bana na Nzambe tokomona pasi. Nkolo ye moko alobaki yango, ngai nzete ya mai basali nga boye, bongo bino nzete ya kokauka bokosuka wapi? Nkolo alobelaki biso. Me lelo bamingi babosani, babandi kokweya na mitambo ya monguna Satana. Epai nini yo kobombama? Na se ya mai? Na se ya mabele? Ata otimo libulu okoti, Nzambe azomona. Eloko ebungi ye eza te. Epai wapi nakoki kokima na miso na yo? Na miso ya Nzambe okokimila wapi? Sala libulu, kota na kati, eloko te. Partout Nzambe aza, mpo Nzambe aza esprit. Esprit na ye eza partout mpo na kotala bana na ye. Bana na Nzambe, bozalaka na esengo na bapasi oyo tozali komona. Elakisi ke identite na biso yango wana, toza bana na ye na bapasi oyo tozali komona. Na Proverbe soki otali, babi oyo alembaka na ntango ya pasi, seke kondima na ye eza moke. Ntango ozali koyoka pasi, yeba ke ozali kokola na kondima. Nkolo Yesu ayokaki pasi te ti na ngomba Golgotha. Alembaki? Alembaki te. Akendaki na mission ne ti na suka. Oh Seigneur, yoka liloba oyo. Epai wapi nakoki kokende mpo nazala mosika na yo? Epai wapi nakoki kokima miso na yo? Oh Nkolo Yesu, namata na likolo, nakokuta yo kuna. Nakita epai ya bato bakufa, ozali kuna. Oh, napumbwa, nalanda moi ntango ezali kobima na ntongo, mpo nakoma na suka ya ebale monene, epai moi elalaka. Yo ozali kuna, Papa. Nkolo aza partout. Na likolo, ntango tozwaka pepo, nani amemaka biso? Ezali Nzambe. Na masuwa, na bwato, ntango tozwaka babato, nani amemaka biso? Ezali Nzambe. Na mituka, ntango tokondwizaka, nani amemaka biso? Ezali Nzambe. Eloko nyonso tosalaka na se ya moi oyo ezali Nzambe. Sans Nzambe eloko eza te, balingami. Totika kokosama. Sans Nzambe eloko eza te. Nyonso eza bobe ye. Napumbwa, nalanda moi ntango ezali kobima na ntongo, azali kuna. Mpo nakoma na suka ya ebale monene epai moi elalaka. Papa, ba mama, tala mokanda ya Nzambe eza kitoko makasi. Totangaka yango, babi totangaka yango. Totangaka yango mpo tozwa mayele, balingami. Totangaka yango. Yoka na 10. Ezali kaka yo moto okomema ngai, yo moto okobatela ngai kuna. Bisika nyonso yo kokende, eza Nkolo moto akomema yo. Yo moto, Nkolo moto akobatela. Makambo nyonso esalamaka na mokili eza hasard te, Nzambe ayebi yango, balingami. Tofungola miso, tofungola mitema, tofungola matoyi, toyokaka basali na Nzambe oyo bazali koganga mpo na koteya bino. Baoyo nyonso bandimela Nzambe na bolingo nyonso, Nkolo azokobelela. Ntango esili kobelema. Ezalaki kaka boye na ntango ya Noe. Noe abelelaki, bato basekaki ye. Basali na Nzambe bazali kobelela. Tala mabe ndenge ekomi ebele. Nayokaki eloko moko esali nga pasi. Mbanda abomi mwana mbanda na ye. Est-ce que mwana wana asali yo nini? Mwana wana asali yo nini? Bana wana et puis mwana moko te bana nsa bomonaki yango na YouTube. Azwi bana mbanda na ye atumbi bango. Mpo na nini? Mama, omitumbi yo moko. Omitumbi yo moko. Okomona ndenge vie na yo ekosuka. Nzambe basakanaka na ye te. Motema mabe ekomi makasi ya kosalaka bato mabe. Ayebi te aza komiboma. Ye moko aza komiboma. Botosi eza susu te. Makambo ya malamu ekomi ya mabe. Makambo ya soni ekomi polele, ekomi kutu malamu, moto azosepela. Aza kofinga ndeko na ye, aza kofinga mama na ye, aza kofinga tata na ye. Azomona yango eza bien, ayebi te aza komiboma. Zela tokotanga moke na Ephésiens 6, elobi na biso nini? Ah, balingami, tobanga Nzambe. 11 elobi eh, soki nalobi malamu molili ezinga ngai, mpe esika nazali moi ekoma butu. Mpo na yo butu ezali molili te, ezali kaka kongenga ndenge moko lokola moi. Epai ya Nzambe molili ezalaka te. Ata osali likambo na molili makasi, okoki kobombama na kuku, olobi ngai nakosala yango na butu, mpo na butu bakomona ngai te. Ok, moto ya mokili akomona te, mais oyo aza na molimo na Nzambe akomona yo. Nzambe akomona yo. Nzambe akomona yo. Molili epai ya Nzambe ezalaka te. Kuna ezalaka pole pole pole. Molili ezalaka te. Toza komikosana na kosala, olali moi mobimba, butu eyindi, yo wana olamuki, oke kosala bakambo na yo, ba action mabe mabe. Bandoki balamuki, bakei kosala mosala na bango, bango bakanisi bazomona bango te, nzoka Nzambe azomona, azoyokela bino mawa, mpo Nzambe alingi biso mingi. Kasi boyebaka kanda ya Nzambe ntango ekweyaka, pardon ezalaka susu te. Bozobosanaka ezali Nzambe moto asala ngai. 13 elobi ezali yo moto osalaki mobimba na ngai mpe otongaki ngai na libumu ya mama. Eza Nzambe moto asalaki yo, omisala yo moko te. Mama moto asala yo te, papa moto asala yo te, mais Nzambe alingaki apesi mama makasi ya komema yo pendant 9 mois. Eza facile te, amemi yo pendant 9 mois na libumu. Basoyi te, kosanza te, eloko nyonso pasi. Nzambe kaka moto azalaki pembeni azobatela, alingaki ke yo obotama, mpo ayebi ke oza na mission mobimba fo osala na mokili oyo, na se ya moi oyo, kasi obebisi yango. Papa, mama, bana na biso, tolinga Nzambe. Nzambe moto atonga biso na libuma mama. Botanga bino moko bomona yango. 14 balobi nakumisi yo mpo osala ngai na ndenge ya kokamwa mpenza. Nandimi ete misala na yo nyonso ezali minene. Nga nakotia tembe. Kumisaka Nzambe mokolo na mokolo, yembela ye, bondela ata nzoto elembi, bondela ndenge ovandi wana, bondela na cuisine ovandi, bondela bisika nyonso ozali na nzela, na sa motema, bondelaka, belelaka molimo na Nzambe ezala na yo ntango nyonso, mpo wana ekendeke te. Yango Nkolo Yesu atikela biso molimo na Nzambe. Alobi ye, nga nazokende na nga, me nakotika bino bana bitike te, nakotinda bino molimo mosantu oyo akokita, oyo akoya kozala na bino ntango nyonso. Me lelo bato ebele bakimisi molimo mosantu na kindumba, na motema mabe, na moyibi, na koyina, na kofinga. Oh, mawa mingi, eza pasi, eza pasi pe mawa. Yango balobi na mokolo ya suka likolo ekofungwama. Na mokolo oyo ya suka, likolo ekofungwama, banjelu nde bakabola biso na bapagano. Na mokolo oyo ya suka, likolo ekofungwama, banjelu. Ezali kaka mokolo ya suka nde eza tozela kaka bamosusu bazelaka likolo mpenza amona nkolo Yesu ayele na mapata. Ok, baoyo bakomona ye bazali, me mokolo ya suka na ezali soki so Nzambe ayebi yaka ekoki mpo na yo, mabe osali ekoki bie mikolo na saa moi ekoki, eza mokolo ya suka mpo na yo. Okosala su nini ndeko? Ata olingi oyo nake natubela, okotubela wapi? Okoka tala kaka ndenge Nzambe asalaka bikamwa. Ozali kotambola lolendo, monoko, kofinga, kotyola, me pasi ezwa yo, nzoto elemba yo, eloko olingi kosala okoka mosusu te. Me ntango toza na bomoi, ntango toza na nzoto makasi, tolingi koyoka Nzambe te, tolingi kaka kanda, tolingi kaka kokanisa mabe, tolingi kaka kofinga, tolingi kotyola. Olali, baninga balali, bazolota makambo ya kitoko, ba ange bazoya koyemba, tozoyembela Nkolo. Yo kuna olali mpo na kokanisa ye, azela akomona yo. Moto okomona ye te. Soki otali liboko no otya boye, olakisi moto mosapi boye, tala oyo ezongaka pai wapi? Na nsima ezotala yo. Abi tala, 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 ayebi te, aza komilobela, aza komisala mpasi ye moko. Makambo tosalaka nyonso ya mabe nyonso eza mpo na yo moko. Moto oyo ozokana osala mabe, okosala yango te yo moko. Yango moni makambo mabe ebimi pwasa, makambo nyonso. Tala ndenge mokili ezotambola, tala na réseaux sociaux, tala makambo ndenge ezomonana kuna, nyonso ya mabe libanda. Eloko moko kosala ebomba masusu eza te, mpo ntango ebelemi, ntango ebelemi. Alors baoyo batikani na nsima babima. 15 elobi na biso nini? Osalaki ngai na sekele ndenge obotisaka mbuma na mabele. Nzoto na ngai ebombamaka na miso na yo te. Haleluya! Ozana mwana na Dawide. Nazongeli. Osalaki ngai na sekele ndenge obotisaka mbuma na mabele. Ozwi mbuma edesu, obwaki na mabele, ebandi kobota. Nani abotisaka ngo? Balobi nzoto na nga ebombamaki na miso na yo te. Toyebi yango, eloko moko ebombama, Nzambe azomona. Soki nazongi nanu awa na bato oyo bazokende, azalaki mobali akomi mwasi, azalaki mwasi akomi mobali, eloko nini ozosala wana? Obongisi nzela na yo ya enfer, obongisi nzela na yo ya lifelo. Soki oyebi te enfer, lifelo, mpo osali eloko moko ekokosalama te. Nayebi te molimo nini ezomema bino. Pourquoi bofungoli baporte na makambo mabe? Nzoto na ngai ebombamaki na miso na yo te, papa. Eloko moko te ebombamaka na miso ya Nzambe. Tomikosaka. Yoka 16, eh? Ntango nazalaki nanu makila na libumu ya mama, osi okomaki kombo na nga na buku na yo. Boyebaka te buku ya bomoi ezali, eh? Makambo tosalaka nyonso ekomama, eh? Soki kombo eza na buku ya bomoi te, bandaka kolela. Oyebi na mokolo wana ekozala kolela. Ntango nazalaki nano makila, ntango ozalaki nano makila, mpo oyebaki Nzambe moto asalaka biso. Yango mwa bamosusu bakoki kobalana, bozoluka mpe mwana, bokozwa ye te, mpo Nzambe ayebi ke couple oyo so napesi bango mwana bakoka kobokola te, mais a so napesi bakobokola bango malamu, mpo eza biso te, ye moko moto abokolaka. Yango alobi ayebi biso malamu. Bakombo ntango asala bongo, sakomaki kombo na buka momoi, abi oyo mwana nga, oyo ya ngai te, akozala teti, oyo moyibi, oyo. Moyen nakoma ye na buku ya bomoi eza te. Kasi baoyo ya Nzambe bakombo ekomama na buku na bomoi. Yango bana na Nzambe nazolendisa bino, bobanga te, botika bomona pasi esa eloko te. Bomona pasi yango nde elakisi koza mwana na Nzambe. Okomaki mikolo nyonso oyo okanaki mpo na bomoi na nga, liboso ete mikolo na nga ebanda. Okomaki mikolo nyonso oyo okanaki mpo na bomoi na nga, liboso ete mikolo yango ebanda. Aleluya! Aleluya, aleluya, aleluya na Yesu. Eh. Aleluya na Yesu. Oh, Kolo Yesu, merci. Yoshua Mashia, le lion de la tribu de Juda, El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha. Nasepela kobeno na bakombo nyonso mpo obongi na lokumu, obongi na masanjoli Nzambe na bomoi. Na oyebi epai olokota ngai ti mokolo na lelo Nzambe. Nakumisaka yo bisika nyonso nazalaka. Ezala na sa motema na ngai navandi nazokumisa yo. Naza na moto mosusu nakumisaka te bobele Nzambe moko oyo andimaki kotinda ngai na mokili mpe andimaki akufela nga. Kombo na ngai eza na buku ya bomoi. Kombo na yo ndeko eza na buku ya bomoi. Mpo il faut omiyeba na misala na yo, na bizaleli na yo, mpo Nzambe ayebi biso malamu. Alobi yambo kutu mikolo na yo ebanda awa na se ya moi. Zala nazongi na malembe. Eh. Okomaki mikolo nyonso oyo okanaki mpo na bomoi na nga. Nkolo si akomaki mikolo avant nabotama, liboso ete mikolo yango ebanda. Donc ezali liboso ete obotama, avant donc ntango oza na makila Nzambe ayebi yo oyo akozala boye na age boye akutana na makambo neti makambo tozokutana na vie eza nango hasard te. Nzambe ayebaki na age boye okutana na makambo boye, na age boye ozala boye, me kobanga te, ngai Nzambe oyo nazali, mpo oyo azomeka yo ye moko akota na libulu. Yango Nzambe atelemisa mopanga na ye mpo na kolongola bato nyonso ya mabe. Akotika yo sala no mabe, sala mabe, sala mabe, yo kanisi okolonga, okolonga jamais. Mpo Nzambe aza mwana mote mpo akosa. Balingami na Nkolo, bamama botelema, botelema, batata, batata na Yesu e, botelema, mpo bapapa mpe ya Yesu bazali. Mpo lelo bamama nde balekisi, bamama bikotakota. Ba mama tolingi kaka tokende bisika miracle ezali, okende bokosala erreur, oke kuna okobakisa su pasi mosusu. Yo moko bondela, yo moko senga na Nzambe, kangama na eglise ya moko, kangama na pasteur no be prophète no moko, ye wana oyo Nzambe azolobela, azomonisa ye pwele na yo, azopesa yo makasi. Kasi lobi kuna, lelo kuna, na pokwa kuna, oh nakei koluka. Oke luka nini? Yango babengaka kindumba na Yesu. Oke koluka nini? Nzambe aza kaka moko. Nzambe azalaka mibale te. Alors oke na eglise oyo, oyebi te milimo nini ezali. Oke kuna, ozwi su milimo. Eza ndenge totambola na bandako ya bato. Bitambola tambola oke na ndako ya bato. Toyebaka te, tozokende lokota ba milimo mabe na bandako ya bato. Tozokende kolokota yango, yo okoti ozoseka, mais ntango obimi na yango alandisi yo milimu na yo mabe. Mpo na nini? Mitema mabe. Oh, aleluya. Nkolo akomaki deja makambo na ye nyonso. Yango nyonso tozomona ko tobeta maboko, toyembela Nzambe. Yango alingi tozala bato esengo. Liboso ete mikolo ebanda, yango se ekomama e, e, nango. Oyebi, balobi awa na 17, makanisi na yo ezali mpasi mpo nayeba yango, o Nzambe. Yango ezali ebele. Nani ayebi makanisi ya Nzambe? Moto te. Mpo ntango avandaki, asali mokili na ye, nani ayebaki? Moto ayebaki motema na makambo ya Nzambe azalaki te. Yango Nzambe akotikala kozala Nzambe. Aleluya. Tumba na Satana, Nkolo pesa biso makasi. Biso tokotelema na ngwi, bamama telema, telema, Yesu Kristo lele ajali koya. Na etumba ya Satana, biso tokotelema na ngwi. Tokotelema, tozala na kati ya liloba ya Nzambe. Makanisi na yo ezali mpasi mpo na koyeba yango. Nani akoyeba makanisi ya Nzambe? Azali te. Nameki kotanga yango, kasi ezali mingi koleka bambuma ya zelo. Soki nalongwe na pongi, nazali kaka na yo. Soki nalongwe na pongi, nazali kaka na yo. Nzambe, nasengi yo osilisa bato ya mabe, obengana baoyo babomaka bato. Aleluya! Nzambe akobeta bino, akosilisa bino, akobengana bino, mpo Nzambe aza malamu. Yango botika mabe, eza na litomba te. Bapesa bino misu bozomona te, matoi ya koyoka boyokaka te. Yango Bible elobi, aza na raison. Tala ba oyo bakanaki mabe basuki wapi? Surtout na 2025 oyo. Tala Nzambe ndenge azobimisa bango pwasa. Bazobima pwasa. Baz, osali mabe okomona ndenge ekolanda yo. Ozobebisa makambo na yo nyonso yo moko na mabe na yo ozali kosala. Nkolo abengana ba oyo babomaka bato. 20 balobaka maloba ya pamba mpo na yo, batangaka nkombo na yo na makambo ya mabe. Oyoki? Yawe, ngai nayinaka bato oyo bayinaka yo. Yo mwana na Nzambe, okoki kozala jamais epai ya moto oyo azotyola Nzambe. Moto oyo alingi Nzambe te, yo okoki kozala pembeni na ye te. Yango balobi ko moto asalaka mabe, alobi naza chretien, mais aza na makambo wana ya bonzambe te, ni mbote na yo kopesa na yo te. Eza makomi na Nzambe. Bona l'air. Na nsima tokopesa ba verset nyonso, mais boyebi yango. Eloko ya sika eza te. Nayini bango koyina penza. Banguna na yo bakomi banguna na nga. Amen. Koyoka soni te. Banguna ya Nzambe bakoma banguna na yo. Bato oyo balingi Nzambe te, mosala na bango kovanda kotyola kombo ya Nzambe, ko participer te. Soki o participer, olati, eza lokola moyibi awuti koyiba elamba. Ale yo lokola olinga kolata osombi yango o partager ki moyibi na ye osali mabe. Yo mwana Nzambe okoki jamais kosomba eloko ya moyibi, oyebi ke azalaka moyibi mais yo so ayela ko biloko osombaka pona nini olata bamona oza bien, pona nini o biloko ya kolia na biloko ya kolia ake koyiba aye kotikela yo non, okoki kosala yango te, teya ye. Teya, teya, teya ye. 23 Nzambe, tala nga mpo oyeba motema na nga. Meka nga mpo oyeba makanisi na nga. Oyo nalobaka. Zala sur, sengaka yango, lobaka yango epai ya Nzambe. Nzambe, tala nga mpo oyeba motema na nga. Meka nga oyeba makanisi na nga. Sengaka yango epai ya Nzambe. Tango oza sur okoloba yango. Mais ba mingi balobaka yango te po bayebi motema na bango esi eyinda. Soki atali moninga na ye motema esi eyindi. Tala soki nazali na nzela ya mabe, mema nga na nzela oyo olakisa banda kala. Alleluia! Mwana Nzambe a se repentaka. Osali mabe, olobi, Ah Nzambe, limbisa nga. Naza moto na masumu, nasalaki masumu, limbisa nga. Zongisa nga na nzela, mpo nazali mwana na yo. Nzambe akolimbisa. Mais lelo oyo balingami balingi te. Lolendo na lolendo, balingi na bango te. Mais bazomona ndenge makambo ezotambola na mokili, eza so malamu te. Tika Nzambe apambola bino. Miniti ekoki, apambola oyo ayoki mpe abombi moko. Bongo mokolo oyo alobi tokotala nini Molimo ememela biso. Botikala malamu na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Tolingana, ba oyo nionso baza na ba problème na motema na bango basokola yango tango esili kobelema. Ko endurcir motema na yo te, kokanga motema na yo te. Ba oyo pe bazo continuer kosala baninga mabe, botika. Soki bomoni ke bo continuer, bo continuer na bino, mais yebaka bino moko boza komidindisa na libulu. Oyo Nkolo alobi, bokomela mayi ya bololo. Akomelisa bino mayi ya bololo, bakobwaka bino na libulu na moto. Botika, boya pa Nzambe, Nzambe azobenga biso. Nalingi bino mingi. Tika mokili eyina bino, yango nde vraie identite na bino. Faut boyeba ke Nzambe aza na yo. Merci. Merci. Kimia na Nkolo ekuta bino.